d'Issiro. L'escorte présidentielle est en train de faire son entrée ici. À cet endroit où nous nous trouvons, le président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, et la distinguée première dame se trouvent bel et bien dans cette escorte présidentielle. Le chef de l'État qui entame dès cet instant une mission d'itinérance de quelques jours ici à Issiro, dans la province de Bazouélé. Son programme prévoit une participation à cet événement religieux prévu le lundi 2 décembre à l'esplanade de Anouarité. Voilà la jeep présidentielle qui conduit le chef de l'État et la distinguée première dame. Et l'autre étape sera des activités politiques qu'il va mener ici avec le gouverneur des provinces, avec les députés provinciaux, les députés nationaux. On a vu la présence même du gouverneur, des gouverneurs des autres provinces issues de la Grande Orientale. J'ai reconnu le gouverneur de la Chopo qui est ici, le gouverneur du Bazouélé qui lui est en train d'attendre le président demain dans sa province. Beaucoup de députés nationaux et provinciaux. Voilà, le président de la République vient d'arriver ici, place de la Poste. Il est à notre montre exactement 17h38 minutes. Alors, il faut préciser que heure locale justement parce que nous n'avons pas le même fuseau horaire. Dans la partie ouest de la République, il est 16h38 minutes. Donc, vous savez, à Kinshasa, effectivement, pour ceux qui ne sont pas Kinshasa, dans le Kwilu et dans le Congo central, voilà. Il est non pas 17h38 mais 16h38. Le président de la République décontracté est en train tout sourire, accompagné de la distinguée première dame, est en train de faire les tours d'honneur. Il est arrivé ici où l'attendait cette population depuis les premières heures de la journée. Le chef de l'État est ici. Le couple présidentiel va monter les marches qui les amènent vers cette tribune où on a aménagé que deux places pour le président de la République et la distinguée première dame. Regardez ces sourires du président de la République et la distinguée première dame qui tiennent à passer quelques jours ici avec cette population. Nous rappelons que le chef de l'État revient de 4 jours de mission dans le Tanganyika. C'était dans la ville de Kalemi où il a eu beaucoup d'activités, notamment le Conseil des ministres et surtout la réunion du gouverneur, la 11e de la série. Il s'est retrouvé pour la toute première fois avec le tout nouveau gouverneur élu dans le cadre du processus électoral de 2023. Ils ont reçu des directives sur ce qu'il attend d'eux et sa vision pour les 5 années à venir. Aujourd'hui, le président de la République entame une autre étape. Il a tenu sa promesse. En l'espace de quelques mois, il a parcouru plusieurs provinces et il va le faire. Issiro ne sera pas la dernière étape. Le Haut-Ouélé ne sera pas la dernière province parce qu'il sera dans le Bazouélé. Il sera également dans l'espace Grand Kassai. Il a d'ailleurs décidé de passer le réveillon avec cette population, ses compatriotes de cette partie du pays. Regardez le président de la République qui garde tout son sourire. Et c'est Wezali, hein? Ibe Kabae et c'est Wezali Yakokoka Papa Aye Aye paye mon côté, hein? Aye na maman, hein? Mais maman Denise Ayaka kaka. To yambana no bangona mikele kele. Nakanisi ndenge tolobaki papa akoya depuis élection elekaki na Haut-Ouélé toponaki e makasi pe alakaki biso que après élection akozonga awa akozonga pe misala ekobanda biso moko tomoni ndenge misala ebandi ezala ya goudron
hôpital général, centrale photovoltaïque na Beseko à 9 MW na banzela. En tout cas, esengo ezali ya koyamba ye. Mais lelo eza mukolo na ye. Na koloba mingi te, tokotikela ye maloba, ye apesa bino mbote, pe na mikele mingi, toyambi papa Tshisekedi mokonzi ya mboka. Bana Isiro mbote, bana Otuele mbote, bozali malamu. En tout cas, namoni penza boyambinga nesengo mingi seke boza malamu. Ya liboso nalingi natonda bino nanu botondi ndenge boyambinga ipenza nesengo makasi. Botondi lisusu ndenge papa gouverneur alobi pona confiance oyo bopesaka ngai na maponomi. Nalakaki bino nalobi soki bobimisinga président mbala mibale na kozonga awa na Isiro kovanda na bino. Mbala o elekaki toyaki na mbangu po tozaki na campagne esengelaki tokende na bamboka misusu membalo na ye penza po tolala na bino awa. Na ye kotala misala oyo ebandi o nalakaki bino po na ko développer mboka na biso ya Isiro pe province na biso ya Otuele. Po nalingi koyoka ngo na sango te, nalingi komimonela ngai moko. Na ye pe lisusu po tokanisa molimo ya mwana na biso, ya ndeko na biso, ya sœur na biso annualité. Mokolo ya lendi ekozala mokolo yesengo pe ya mawa. Esengo po batomboli lokumu ya mwana na biso annualité na papa wa Roma. Kasi mawa pona kotala ba circonstance nini akufelaki na kozongela yango. Nalingi naloba boye batata ba mama bandeko na ngai oyo ya Otuele. Na campagne tango na yaki awa na pesaki bino promesse ya 6 engagements nazali kozwa na miso na bino. Mikano Motoba nalobaki nako s'engager na miso na bino pe na miso ya Congo mobimba po ete soki bo pesinga confiance na banda na mosala ya koluka misala po na ba jeune. Boyebi ke mboka na biso, population na biso, etondi nde kotonda na ba jeune. Alors, soki tolingi ko garantir ke mboka na biso etikala seko na seko, malamu na développement, esengeli to batela oya biso bilenge. Bilenge basi, bilenge mibali. Engagement wana na bandi deja ko salela yango. Yango na eko ebisa bino ke na mikolo eko ya boko mona ba agence o eko koma awa pona kolandela makambo na bino ya misala.
Po ba jeune ebele basala ka erreur ya kokanisa ke mosala ezakaka na mbula matadi. Mosala ezali kaka mbula matadi te, mosala ezali pe mayele na yo pe makasi na yo moko elenge. D'ailleurs, yango kutu mutu ebotaka misala ebele ke oya mbula matadi. Mbula matadi akopesa misala me kosuka nesika moko boye po akoki koleka ndelo wana te. Mais ba privé o tobengaka ba entrepreneur privé bango bakoki ko luka ko misala ndenge balingi. Alors yango wana politique na ngai ezali ya kopesa misala na ba jeune. Po ete ba jeune soki bazwi misala bako engager pe ba jeune lokola bango chômage ekosila. Engagement ya mibale nazwaki ezalaki engagement o etali likambo ya sécurité. Yango nalingi nanyata sete esika wana po na bino bandeko na biso ya Otuwele. Na wuti koloba wake toye ko commémorer 60 ans ya liwa ya ndeko na biso sœur Anuarité. Toye soki boyebi ebele kati na bino babota makina note atanga yoyo nazaki nanu mwana muke penza tango sœur Anuarité a zwaki likama. Ezalaki kaka makambo oyo bapaya bazako lukela biso lelo ya mbilinga. Ba rébellion esalaki ke ndeko na biso wana akuta na liwa. Lelo lisusu bandeko na biso ba Congolais bavanda te bazoyoka na lisusu na bapaya po bamema lisusu mobulu na liwa na mboka na biso. Likambo wana bino batu bosi boswama na yango bokoki kondima yango susu te. Tokani bondima maloba ya sukali ya lokuta te. Kongo na biso ekobonga na nzela ya mobulu te. Kongo na biso ekobonga na nzela ya lisanga ya bana Kongo. Esengeli tozala bomoko, totala, tosangisa mayele na biso, makanisi na biso, totala ndenge ya kotombola mboka na biso. Nde mosala ngai nazali kokamba na gouvernement na ngai mobimba. Bomoni kutu mama premier ministre azali awa na ba collègue na ye ba ministre bazali awa po nasenga kibaya totala na bango ba problème o ezali awa toyeba ndenge ya kosilisa yango. Donc likambo na lobi ya sécurité ezali likambo motuya makasi. Po soki insécurité koti na mboka makambo ya développement pe esili. Makambo ya kelasi pe esili. Makambo ya misala esili. Makambo ya kotonga banzela esili. Bokoki kolinga te moto ayana bapaya awa po akotisa mobulu. Nyonso wana ezali lokuta bazali kolukande bazwa biso nde na boumbu. Mboka Congo ezali na ba richesse ebele eloko bazali koluka ezali nde ba richesse ya mboka na biso. Bazali na tina na bino te. Bakoyande bakangi bino na boumbu babandi kotimola ba richesse o ezali awa bazwa bomengo batika bino na pasi. Likambo wana ata ndeko na yo aye na likambo wana boya yango funda ye pa bakonzi bakanga ye. Bokoki kondima moto aya na lisolo ya mobulu awate. Likambo misato ona lakaki bino bisika nyonso nazalaka koleka na bosa inte na campagne nazalaki koyoka kaka oh dollar.
nalakaki bino na obi tokokanisa pe kosala makasi na esika wana po dollar ezali mboka na eza mbongo na biso te, dollar eza mbongo ya bato ya ba-américain. Biso toza na mbongo na biso kombo nango franc congolais. Esengeli topesa yango valeur pe makasi tokobongisa bavi na biso ya mokolo nyonso. Yango wana natie makanisi nanga mingi na mosala oyo ya bilanga. Po bilanga ekosalisa biso po tozwa bilei na biso oyo tolingaka kolia awa na Congo. Likambo oyo ezali kopesa pasi na franc congolais ezali po bato nyonso bazali kobongola yango na dollar po ete basombaka biloko oyo biso moko tokoki kolona awa na Congo bazosomba ngo libanda. Yango ezali kosilisa valeur ya mbongo na biso, ezali komatisa kaka talo ya dollar. Yango wana na nzela oyo ya bilanga esengeli tosilisa pasi na biso ya kolukaka biloko libanda na mboka bapaya. C'est pourquoi banzela esengeli esalema. Tozali kotonga banzela po bandeko na biso nyonso baloni oyo bazali bisika ya mosika batala ndenge nini bakoki kokomisa biloko na bango na bacentre, biloko na bango ezala pe na talo ya moke oyo bato bakoki kosomba yango mikolo nyonso. Nde yango nazwaki engagement pe to bandi misala wana ya koluka kokitisa talo ya biloko ya kolia. Soki tokitisi talo na banzi kote wana tokozala lisusu na problème mingi te. Yango wana pe ekopesa 4e engagement na ngai likambo oyo ya bilanga. 4e engagement na ngai oyo ezaki babengi na lopoto diversification économique, c'est-à-dire tolongwa kaka na nzela na biso ya kolukaka ba minéraux ya ko faire dépendre mboka na biso na ba minéraux. Mboka na biso Congo tozali na makambo ebele misusu na lakisi bino likambo bilanga, mais tozana ba domaine misusu tokoki ko développer et koki ko pesa bwanya na mboka. Au lieu ya kozala kaka kokanga makaka na likambo ya minéraux. Minéraux un jour nzambe nenga pesi biso grâce ya ko pesa biso yango, un jour minéraux wana ekosila na se ya mabele. Soki tozana mayele ya ko développer ba secteur misusu te lokwa na lakisi bino ya bilanga. Lokola bino ba jeune lelo bozali intéressé na numérique. Na nzela ya numérique wana ba service ebele koki ko botama oyo e koki ko bongisa ba vie na bino. Lelo toza na loi ya numérique, toza na programme mobimba pona ko développer mboka na biso na likambo etali numérique. Boko mona que toko diversifier économie na biso, toko bandakaka ko dépendre na sous-sol na biso te. Po un jour ndenge na lobby Bwanya ezali na sous-sol wana ekosila. Alors, likambo ya mitano, engagement nazwaki ezalaki ya Congolais nyonso azala na accès na oyo bengi service de base. Tobandi déjà na likambo ya éducation. École primaire oyo ya officiel ekomi ofele. Na niveau primaire, tolingi ata moboti mokote afuta mbongo pona mwana ne akende kotanga kelasi. Soki ozali na école officielle kondima kofuta ata frais mokote pona komema mwana na kelasi. Mwana esengeli atanga ofele, leta ye moko mutu azali kosomba makambo nyonso wana. Tozali kosala makasi po ete tolongwa na niveau primaire, tokoma pe na niveau que secondaire ekoma pe ofele. Bana ya secondaire tia kozwa examen na ye d'etat
batanga pamba ofele. Wana tozali ko bundana nazali na elikia te na gouvernement o tozali na yango tokokokisa mokano wana. Soki penzamba salisi makoki emonani ti na université bana ya ba Congolais bakotanga kaka ofele. Likambo mususu ezali ya accès ya ofele pe na ba soins ya santé. Service de base, tozali na santé, tozali na éducation, tozali na électricité, tozali na mai, nyonso wana esengeli ekoma pete pona Congolais. Tobandi déjà na likambo yo tobengi couverture santé universelle. Bokoyoka yango soki nanu boyoki yango te. Couverture santé universelle wana elakisi te mwana Congo nyonso. Azala mwana mozui, azala mwana mozangi, akoka kokende soki azwi bokono, akoka kokende l'hôpitalo baswanye ye. Tosali na lombango po tomonaki catégorie o tozali kobenga mère enfant, ba mama na bana o babotami sika. Tomonaki ke ebele bazalaki kokuta na penza na likama ya liwa na nzela wana. Soit mama akufi na kobota, soit mwana ye moko akufi po abotami na ba condition malamu te. Yango wana tobandi nanu na kategorie ya ba mama na bana tolobi kote wana pe kobota ekokoma ofele Congo mobimba. Et si on dit déjà na ba province misusu na ebite soki ese komi awa. Est-ce que c'est komi awa? Voilà, lokola nano comité nazali koloba mama première ministre azali awa akobenda ministre à santé Matoi asa na lombango bana otu elepe bazwa accouchement gratuit. Na lobi na bino likamwa mai, na lobi na bino likamwa courant. Kuna pe nanzelana soki bolandi bokomona ke tozali na agence o tobengi Anser, agence o ezali kopesaka courant na ba village na biso nyonso. Po na ba centre o ya minene, ba ville, wana tokozala na politique mususu, oyo ya kotonga ba barrage, to ba centrale, oyo o ba bengi na lopoto photovoltaïque, c'est-à-dire ba panneau solaire. Mais pour na ba village tozali na politique ya kokendaka nango malembe malembe. Boyebi ke Congo ezali mboka monene, ezali koluka tosala penza mosala ndenge longobami, mosala ebele, mosala monene po to sepelisa bana ya Congo nyonso. Yango wana nazali kosenga bino patience, mais nazali pe kosenga bino mosala bosala pe botala kabiso te lokola bozotala spectacle, mais mwana Congo pe tia maboko nesika omoni ke mayele na yo ezali nécessaire, tia yango esika wana tia maboko na yo po ete misala ya mboka ekende liboso. Engagement ya suka nazwaki na miso na bino ezalaki ya administration na biso. Administration boyeba ke ezali likambo moko très important po ete administration moto ezali ko permettre biso tosalaka ba plan, tosalaka ba programme oyo ya ko développer mboka na biso. Mais soki botali bokomona ke ba administration na biso ata bozali na centre, ata bozali bokei na mosika na kati ya mboka, bokomona ke nyonso ezali ya kokufa. Yango na cadre ya programme on a lancé qui y a 145 territoires, ba territoire na biso nyonso ya Congo, esengeli totia siège ya administration, simana yango topesa yango makoki po ba administrateur na biso bayeba ndenge ya kosala misala ya kotombola mboka.
fonction publique nabiso ndenge moko. Ministre nabiso à fonction publique a joui déjà d'instruction à bandi misala bomoni ndenge administration nabiso ezokende ezokoba ezokende kaka liboso ezotelemate. Lelo bato yo bazali kozwa pension bakoki kokende na pension na bango na kimia po bayebi ke l'État ayebi bango. Lelo administration na biso ezali lisusu na moto ya lokuta te oyo babengaka ba fonctionnaire fictif. Lelo liste ezali oyo na fonctionnaire nyonso ya administration aluki kombo na ye akomona yango na numéro na ye ya matricule. Tozali kokotisa ordre na administration po toyeba nombre ya ba fonctionnaire tozali na yango pe toyeba ndenge ya ko accompagner bango. Ndenge pe tokosilisa ba problème o ezali na enseignement, ndenge tokosilisa ba problème o ezali na armée, ndenge tokosilisa ba problème ezali na police po mbongo ebele ezali kokende pamba po tozali na ba policier ya lokuta, ba militaire ya lokuta, ba enseignant ya lokuta. Sikoyo bandeko na biso oyo ya mapinga ya solo bazali kozwa makoki ya malamu te po mbongo na bango bazali koyiba yango na lokuta. Nyonso wana yango tolobi tozozongisa penza ordre totala ndenge ya kokumba yango malamu. Alors, tozali koloba likambo ya administration na moni ba chef coutumier na biso awa bazali ebele. D'abord na tondi bino botondi ndenge boye ebele koyamba ngai pe nazali na esengo ya koyebisa bino que ministre na biso ya intérieur, vice-premier ministre, ministre intérieur a signé likambo oyo arrêté etali likambo na bino. Sikoyo nandimi lisusu teke awa na otuwele mbilinga ekozala lisusu na makambo ya ba chef coutumier. Lokola sikoyo toebi bino malamu bokomona ndenge sikoyo tokobanda kolandela makambo na bino malamu. Bokozwa pe lifuta ya malonga bakotia bino nesika o esengeli ezala ya bino. Yango wana tokosenga na bino pe bosalela mboka. Bosalela mboka bandeko nanga ba chef. Po bino bozali ba représentant na ngai na bamboka pe ba groupement oyo bozali na yango. Nazali kozela beaucoup de bonnes choses et pas na bino. Bo surveiller mboka, bo batela yango, bo batela ba jeune na biso, balanda nzela ya bobungi te. Boza na bango pene. Voilà likambo o nazalaki makambo nazalaki nango na mokuse. Bolobi bon, likambo ya constitution. Nabanzi likambo ya constitution. Likambo ya constitution nasi na lobaki na Kisangani nabanzi boyokaki ngai. Nalingi ata moto moko te apekisa bana ya Congo bakanisa likambo oyo ya mboka na bango. Likambo oyo balingi basala na banguna ezali kopekisa biso totala likambo ya constitution oya biso. Constitution wana ndenge na lobaki na bino ezalaki mayele ya bapaya baye kotia na kati ya ba loi na biso po Congo etikala kaka fragile. Alors nga na lobaki likambo na lobaki na Kisangani pe na ko changer yango te. Ndenge na lobaki constitution ekopesama na bana mboka batanga yango
malamu batala likambo nini ezali ya kobongisa na kati wana. Soki esili bakolakisa bino peuple congolais po bino nde bakonzi souverain ya mboka oyo ezali peuple congolais. Moto aya kokosa bino te, azala politicien, azala sango, azala pasteur, azala nani akosa bino te. Bozali na droit ya kotala constitution na bino pe kopona eloko nini ezali ya malamu na kati wana to ya mabe ya kolongola. Baya kokosa bino te. Pe ngai pe naza wana po nazala vigilant, natika ata mutu moko te aya kokosa ba Congolais. Et puis baya koyebisa bino te que soki to bandi kokanisa na likambo ya constitution elakisi bana ya Congo bakobunda bakokabwa na kati na bango lokuta. Ezali mayele, ezali likambo ya mayele tozali kotia, tozali kosangisa. Ezali likambo ya bitumba te, bitumba ekouta wapi. Bako sabino pete ke likambo wana ezali président zali koluka 3e mandat na ye lokuta. Likambo ya 3e mandat ezali awate. Likambo nga nazali koluka ezali ya kotala ndenge nini nakoki kosala po natia mboka na ngai na nzela ya malamu. Po mokolo na kosilisa mission na ngai natika oyo akozongela ngai sima nzela malamu oyo yepe ya kolanda po na kokontinue kotonga mboka na biso Congo. Donc bako sabino te na banguna waneza batu bazui mikano mitindo ya bato oyo ya libanda banguna ya mboka na biso oyo bazali kosala bitumba ozali komona tozali ko vivre na est wana. Bato wana nde baza kozwa mitindo kuna baya kobebisa mitema ya bana Congo awa. Bolanda bango te, bosala ngai confiance, ngai na ye pona koboma ndeko na ngai Congolais te, na ye pona koboma mboka na ngai Congo te. Toyokani? Voilà. Na yebi ke tokomona na lisusu tozali na bino awa ti mokolo ya lendi. Nakomona ebele kati na bino po bokoya na ndenge ya ba délégation nakoyamba bino tosolola nayoka makambu bozali na yango na mitema. Pona lelo nasukise bongo Nkolo abatela bino. Merci, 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 merci Nabino. Le président de la République a rendu hommage à Noalité tout en regrettant les circonstances de sa mort. C'était le période de rébellion. Nous l'avons souligné jusqu'à Kusema Koibatimba dans nos commentaires antérieurs. Il dit venir à Isirou pour faire le suivi des travaux qui ont déjà débuté pour le développement de la province. Il a rappelé ses engagements de campagne, l'emploi de jeunes, l'accès aux services sociaux de base, les routes, l'autosuffisance alimentaire. Il a mis l'accent sur l'agriculture et la diversification économique et enfin l'administration. Et pour terminer, il a parlé de l'administration publique qui est désormais débarrassée de tout le fictif. Et pour terminer, il a parlé de la Constitution à la demande d'ailleurs du public qui a estimé que c'est un sujet qu'il a oublié. Le public qui est Constitution, et le président de la République a dit que tout ce qu'il a déclaré à Kisangani, il était on ne peut plus clair. Le président de la République s'est exprimé pendant une demi-heure, 30 minutes exactement. C'est à 17h42 heure locale que le président de la République a pris la parole ici à la tribune, place de la Poste. Il a commencé par saluer la population d'Issiro et leur dire toute sa fierté pour l'accueil lui réservé. Merci pour la confiance que vous m'avez donnée aux élections de 2023. J'avais promis de revenir et je suis là, a dit le président de la République. Le chef de l'État s'est justifié également pour dire que la dernière fois, il n'avait pas eu le temps, mais cette fois, il reste avec eux pendant plusieurs fois. Le président de la République a abordé les programmes
ces 6 engagements pris au moment de la campagne électorale avec en prime la création des emplois pour le jeune. Dans les jours à venir, a dit le président de la République, il y aura une agence qui va s'occuper de l'employabilité des jeunes. Le chef de l'État a dit que les emplois, on ne le trouve pas seulement au niveau de l'administration, mais aussi ils peuvent être créateurs d'emplois. Tout de suite, compte rendu du gouvernement.